massivement Moura de la Presse TV hein, pour les annonces, pour les informations. Il n'y a pas trop de bêtises, pas trop de polémiques. Moura de la Presse. Abonnez-vous, parole de Kyrios, Gujarati, Dietro. Pour son ami, son nyonso, souci et mema, et tchalangami kuwa, chamalami, kuwa, pas. Moura de la Presse, Moura de la Presse, wapi allez, musique. Moura de la Presse TV, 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 Moura. Voilà, merci na batunion sur Moura de la Presse TV. Merci na abonné na ngani sur vos abonnés massivement à Wande Makambu parce que tous a toujours wana pona bino. Nous toujours pour nous informer, bien on a qui structure échangée, hein. Babi Moura de la Presse, celle contre tous, Nazara, sur un problème d'un musicien, je parlerai de tous les musiciens. Nazara, on a aussi la déontologie. Donc, pour un musicien, Moroté, déjà, dans l'Oba, qui n'a pas la promotion, il y a Ouera, on a la promotion, héritier, à faire rigoler. Donc, il y a musicien, on soit bien un musicien. Nazara, pour un musicien. Rendre un journaliste. Donc voilà, Mikolo a changé vraiment méthode, il y a aussi la boulot. J'ai dit merci à Batunion sur Balingarangaï. Merci à Doul Baseng et la puissance montée, madame Avinga, la pétresse, merci à toi. Merci à Zizine Ali, ma maman a Voldi, Balobi Bayanga. Babi, bientôt 2020. Donc, on a envoyé Babato Balinganga par rapport au Randing Zalara, par rapport à ma prime d'encouragement. Hein? Na odié là quoi. Babi, donc bientôt 2020. Bah meilleur V déjà na batunion so oyo balinganga bo s'abonner massivement à Moura de la Presse télévision tout ça non toujours pour nous servir bino. Voilà, aujourd'hui je vais parler de l'histoire il y a hérité wata la maman Karine. Donc voilà na rolobela on sait on analyse muke parce que tout le monde la maman a débordé trop sur héritier. La maman a déjà pour na Karine. Donc si azo ça là-bas oyo nyonso c'est Karine parce que la maman a le courage de déborder les héritiers. Tout le monde ignore sur qui internet de la maman a fini maman héritier a fini héritier a débordé vraiment dans propos dans parole na tout le monde ndenge à lobby trop. Donc voilà les lo Karine ceux qui ont fini héritier boité parce que oyebi ba bien fait héritier salé là yo oyebi si yo comme Karine si yo comme na point yo zali si les lo fana na ngwendo yo fandi wana oyebi que c'est héritier watanabe sans nier sans ko contraindre. Oyebi ke ti ofandi pe na poto ti o se retrouver pe place wana eza héritier watanabe yango ozo koka ko sala vidéo te pour fin héritier ti o boire na ba page na o boire ba jeton likelele to se ka na biso poto mona ke okoko fin héritier te parce que oyebi combien héritier a participé na vie na yo oyebi yo moko ti okoma Karine wana c'est héritier parce que ba bitumbo yo bunde minene wana héritier mta bunde la yo yo finga na batu bo fandi na fingi batu hérité mta bundela yo. Alors lokola yo koki ko finga hérité to komi ko puyer la mama finga hérité ya babi na mokili balobata mutu so apesa ko pa maya ti ndeti ngane na zala boye na ebite ngano na finga omoni batu nyoso batu baloba oh munga finga nga batu nyoso na finga to fana na biso te to mela peut-être to sekate déjà ka ba kan internet ye pesinga vertige na fingi. Donc nga ceux qui d'ailleurs mutasa selinga bolamu ata ya maya biki ata pisanga biki komela na koki jamais ko finga ye c'est possible wana faut na za ingrat pour na sali kama bongo il faut na za la ingrat nga batu nyonso na finga na vie pe on a continuer ko finga to fanda te to seka te to mela te to zota 2 minutes obeta lisolo a vite yo na finga mona facilité mutu nyonso na za na bien na tikala o finga yete na ofingo na ebete na bana ofingelo ndeni to bana ono ndeni na ebi bolamu osalelanga na vie il s'agit ka ndeti mutasalanga bolamu na vie na ko fingo te bana mukile otikala tiro kufa wana eza mate ya normal o bate yanga na vie pe loi ya nature pe loi ya vie ezaka bongo mais Karine yo baby sina batu nyonso lelo komi ko puyer la mama finga héritier yo soki la mama ko finga héritier to za bien to za sincère po bakambo la mama ko finga héritier wana yo poza la base po bosolaka na la mama oza la base. Si le lola ndela mama ofinga héritier ke yo héritier bo sida yo zo sepela o tuti tolo likelele kanga bambwana yo mais y'a ceux qui sida yo pozo participer na sida héritier yo lingo loba ni héritier tika yo
Yo ngolo ba nini ke hérité abimana yote. Elo nino yo loba. Ya tous à la série na vie. Mokili za yanzambe mokili za bisote hein. Bisote ba simple passager. Tout ça biso ba simple passager mukolo roya eyebite mukolo pe erokendelo oyebite. Luka kimia na mutu nyonso. Yo soit diso za besoin ko bongisa ba rando na yo to za besoin ko soigner na batu. Mais ya luka kimia. Maka mususu omoni ndeti boto omona ndeti ngana mona solo ko fingo te pona mona ozandire na ebite ba ma finga nyoso mokina fingo na lemba na mona solo ko fingo te. Po mutu normal azala boete oza besoin bongisa vie na ozo luka neni no ozo la mukande ozo luka so neni robota ti lelo mabote zo zo te ba ningo ba kenda ba poto ba luka ba ngwana ba bongisa ba vie na mo ba koma stable. Ba bota na bango ba luka ko fanja ba vie na bango stable mais yo vie na so totali bien na ba nyonso ba na poto mutaza instable na vie ezara yo oza stable te po eloko ozo luka jusqu'à la tisiko oyebi amote oyebe eloko ozo luka te osala boye mabe ozonga boye mabe finalement vie amoto ezalaka bongo te quand même faut raisonner ba bolamu ba basalela na vie yo kasi ta moto sora lobi na ote ndeti na mona ba ya mirema na tikana ni koloba na ote yo kasi ta lobi na ete nzambe na likolo zo mona tike ya yo asalela bolamu to hérité asalela bolamu nzambe zo mona miso nzambe ekotaka partout muta kosaka nzambe azalaka te miso nzambe ekotaka partout mona partout ata muta batami na sa mai ata na kati nzete nzambe zo mona ye ya zala quand même mutu moko bo normal pourquoi liko bebisa na batu nyonso o raisonner no bata ya malamu to oyo fana na batu na vie ngaso na bina raisonner ka ta ya malamu na fana na vie na raisonner ka to fana ta malamu moto seka te na tiki na rosta la moto jamais na sala te mais yo okipaka na yo te na so yo fana ta malamu na so yo passer ba moment plaisir yo etali yo te do yo so mutu no ese baby se baluki après o ba no yo te ebiso na batongo na ba prière yo tiaka na ba dire ko zo sala prière na maman no akota na buzoba ya buzoba na comprendre na yete c'est maman normal moi na zo sala buzoba du jour au jour mais yo yo participer na buzoba na yo te ebiso ke yo dia dit de pardonner aussi le temps ba pardonner le lolo ba sali gafa fingi di susu nzambe nini wana zo ndima ke lelo muta fingi loba sengi pardon lelo muta fingi loba sengi pardon ye nzambe ngo lemba te ye nzambe ngo lemba te finalement ma sœur zala quand même muto za mwana mwasi oza muto fo luka vie na ochango sérieux nyoso zo mona na mokilo eza na ngopamba ya rien de spécial nyoso zo mona mokilo eza pamba so lingi bulo na yo to lingi makamu na yo sala ngo na ndenge esengeli ko sala teke o lelo na bomi moto na kofi polo bina fingerité te ko kasa te oza no danger te ato bomi moto na kofi polo lelo fingerité to yebi ndongo fonctionnera oza capable ka ya kofi yo zongele lelo lobi po fingier parce que to mona ki yo na fabrigas ka boit o finga fabrigas et yo sa kama coïncidence mke bo solo li papa ale o fingier li susu ko kasa te oza dine na miso ya kofi petit azo solo na wana azape prudent azape prida biki mwana oti na osona ni na biki mabero ko malobi mutu nyo sotia osona ne kenge parce que ba yebi qui est toi mais quand même gare à toi ma chère gare à toi mais quand peut changer vie na yo mutatambo la raboete lele rituel au finga likelele wana oyebi pe oyo kana nzoto na ye posto za la ba réaliste to za la bientôt za la série Karine oyebi pe oyo kana nzoto héritier parce que héritier zaki mobali Azaï Mobali, je ne pense pas qu'il y a Fana Noka Boy, non, Atala Yote, Azaï Mobali. Mais quand même, il faut voir, Ngaso Nazaki Yuyo na place non qui bo moi, sinon Yoka Sony, c'est la honte dans Rosa Langote. Moutoto Bimanaye, Naba no finger, Naba no dénigrer, et je peux pas le faire. Non, ça, la téléphone Yoka Sony, mon ami Tanonzoto, Oka, Ngana, Ina finger, la Moutana, Ba Bimananga, Ba Matana Nzoto. Eh, mais non, je peux pas. Quand même, il faut avoir du respect na Batou, quand même. Babi respect za réciproque ka c'était respect za ka rapport au fond moi mke na pesa mkolo respect te mkolo pa na drop pesa moi mke respect so bat ba fandi ba loba te ba otala bino c'est pas que ba banga bino te yo la mama sala ki lesbienne ndo ngo mesana ko sala ki Afrique d'ici de sala ki lesbienne po nana ba photo na yo nana bino mo bimba batindelinga o kasaka aux invisibles te batu ba yebi yo baza ki lesbienne ke na osana Afrique du Sud. Et si balobeli yango mwana yo bota wana azanga tata la mama wana mwana azanga tata balobeli yango déjà pour moi que mokili am keko kasa so bata mina sima Facebook ne ba yebi yote te batu ba yebi yo baza
Yo sala ki lesbienne non ki lele non mesano ki Afrique d'ici ba lalio kuno style ici ba lalio aloke pe va mi bali ba lalio ozwa zemi mwana zanga tata. O finga batu yo ese page ese finga page ezanga na rôle o finga mu. Yo na hérité bo wela ni. Parce que yo na hérité bo mona na te boko wela ndeti nini. Nini hérité la mama. Toza la bien toza la série yo na hérité bo wela ni. Yo na hérité bo mona na te. Bo mona te bo solo te bo seka te bo solo la wapi o fingi na problème ni bo manipuler ba Karine finga bo fingi bo o fingi l'hérité na nini est-ce bata di bata o wote bana temps o calculer page na ou soit disant la mamba o calculer page na ba kenon wa quand même ça mkolo za mkolo so posa besoin wata bimana yo ba senga na malembe ba na malembe o komeli mutu parce que ça mon bali babi la chair est faible a coquine pe ko sala ngo parce que cher ezaka faible so ele maloba bia ko sala nango mais quand même zamuko ko yana bandenge yo ana tendo ya wana kwa na bandenge ana tendo yana bino batu bofinga ba mama batu na mona sika bo bisa ba photo ba mama na bino na ba télévision te ko bana na ko to lancer dans challenge ko bisa ba photo ba mama na ba télévision to ta ba mama batu mususu bino bofinga ba comparer na ba mama bino so ba hotelema oh boza na bien avant finga mama muto talipe mama na aza dine peut-être ngati na finga ba mama ba pour mama na ngapi so na telemisier dans lancer challenge na telemisier musuna ba mama na pi ba kokana te mais ozo finga mama mutu mama ba to pe asa kufa na ye ozo finga na problème ni o finga na problème ni oh ya olembi ni vie ba ki lesbienne kene o mi sala ki lesbienne non mais ça na ko sala na Afrique d'ici de kuna mi ba la Afrique d'ici ba ko soute ba sa Afrique d'ici ya ba lesbienne ba mono soute o tuli oh mundela sans option. Yo somona mindela Javier ya 21e génération azanga mobali o ya fixe fana na ndako. Po bino so tibo zanga na bino ba mibale bo fana na ba ndako. Yango komo sa no ka okoma no zoba na mokili. Parce que ça qui moi so aza une femme respectueuse. Une femme aza mobali na yetu ne okoke ko sala ku makambo ko sala te. Bino la plupart ba sa pembe ba ka ba ndo ki makambo elengite. Eza yango génération na bino mo bimba na ba Karine na ba mine bino nyonso. Muta makambo elenga zate parce que vous avez ba femme seule. Ba femme ba na problème je t'aime na litoi. Ba femme sans option, pembe sans option, mindela sans option, o ba pembe na mine comme inutile. Nana ozabina ba pembe na mine bo tuli. O so mona muta pembe ma tuli na ye, o tuli ba fille lo raku biloni ngubu ba ba fana mandara mabala. Bondi maki a fille lo bo finge lo ngubu yana ndara libala na fandaza leza za poser. C'est chez lui. So pas bien quoi ça mi beko le pas mbani ko bimate bon bino bo kele la jetem bo kele la muto bo sa la zuwa ba femme sel ba so nzamba boya o nzamba lobi boya pa na ngamo bala libala mais boya ne bino la mama Lucas solution Lucas ça moi no azanga tata ko kota no makambo hérité te po na ku makambo na koti no makambo na bino te na éclairci no rabatu na koti no makambo na bino te po na tellement no na miso molimo na mona o dossier mo flou boto na ko ya na ba dossier na mobi mana tandi vino na maboko yo Lucas Solisa moi nazanga tata la mama babi bo s'abonner massivement à moi de la presse télévision merci na bino so bolinganga babi naza toujours wana pour la défense à ba musicien toujours boulot merci na maman Château Rouge nyonso Lili Makaya merci na baton so balinganga bino nyonso en général Mimi Tike va mi check merci na bino nyonso vraiment on est ensemble bo s'abonner massivement.